Lipamboli eyaki, balukaki bazwaki ntina nga lole reklame kaka ngai. Offrande na nga na basacrifice akobosa nango te. Nazalaki kaka na elikya, nayebaki ekosimba. Nabimi molongi, elekeli mokili, bakomi kotuna nasali ndenge nini. Moto lokola ngai nauta na nga na pasi, Nzambe alola akaniseli ngai ye. Nabimi molongi, elekeli mokili, bakomi kotuna o naza ya libota nini. Moto lokola ngai, fami na ngai ya pauvre, Nzambe alola akaniseli ngai ngai eh. Ya Nzambe, ya Nzambe, naza ya Nzambe. Victorieux, victorieux, je suis victorieux. Malekaki nga na makasi, malekaki ngai na kitoko te, balekaki nga na barelation, balekaki ngai na mbongo te. Mokolo lola efungwamaki, ngolu ekitelaki epa na ngai. Nazalaki kaka Angèle, espace Angélou central, donc toza awa na espace na village Pablo Pachimule Cisco Sister, donc epai ya Choisi Hormine. Bon, bana manjaki, biso toza awa staff kaka na Matadi quoi. Soki boleki Matadi, bokoleka na espace na village ya Pablo Pachimule, bokuta biso toza awa. Biso tosepeli na esika oyo, surtout ke bacréature ya boye na kati ya Bamatadi, baide oyo eza mwa rare, mais tosali deja eloko ya boye esala bien. Soki bobeti mwa tour, boya bokuta biso, toza na biso bien. Eloko moko ekoleka eza te. Pachimula obomba biso na kati ya Matadi. Soki obeta mwa tour na kati ya Matadi, olingi oleka bomata mwa skala, okoretrouve biloko mwa bien quoi. Alors na kati ya Bakongo, babiloko ya Bakongo ekomi te elengi, toza na biloko ya minene. Toza na espace Pachimule ba mama Angélique, donc motu ya ntaba ntongo oya awa, donc oya motu ya ntaba. Ah, donc final, donc mamusika motu ya ntaba banini boki, donc osakana te. Espace Pachimule, Angelu elengi trop. Mbote ya trop bana poto, sepeli trop, sepeli ya trop. Toza na kati ya Matadi na Congo central, donc mwa tour na Congo central ere boka kozwa na bino esala biso kitoko. Village CC aussi star chez Pablo Patimoul likolo. Ela, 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 ela. Mini yena mwana benu congolais. Boa tarde a todos. Hana le monga ba information di mosi dia bien. Peço a todos meus irmãos angolanos. Avec Digital Momo. Bomoko ya mboka. Ntango mokili eboyaka te, ntango lola etatulaka ye, ntango mokili efingaka te, ntango lola etombolaka. Nalingi Yesu bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo abenga ngai, alapa ndai ya kotikanga te. Nalingi Yesu bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo aponda ngai, nasalela uta bomwana na ngai. My Lord. Nalingaka bino mpo motuka na ngai ezalaka propre. Omoni eza boye na presse. Yo tozobelebelebele, tobeta. Moni aza boye, naza pressé. Pourquoi? Parce que naza na rendez-vous très important, naza na besoin okutana na papier fo lelo, na na besoin okutana na inspecteur Blaise Mompela. Ase bozoka ngai connaissance, barelation. Malembe malembe, eza motuka cher. Kata na oyo. Petit na ngai nayesaka yo soki butu na lekoti te petit journée esili te. Papi est faux ya nga ndeko masa na ngai anniversaire eza eza samedi. Ouais, Nancy? Mademoiselle. Maman permettez. Bonjour maman. Bonjour. Ouais, moi c'est Patrick Momo. Patrick Momo nayoka. Oui, ah, maman. Eza ngai maman. Ouais, c'est bon. Nayaki na, na garage parce que motuka nango ezwi mwa problème. Nde nayaki nakutana na maître Zenga Badio. Nde asali mwa déplacement. Nde nazozele mais par grande surprise namoni mwasi ya kitoko. Oyo même si na Europe natikala omona te banda bato ebele nafandi. Nayebi te maman. Ese ofanda na Kisasa to outi na mboko nga nauti? Nga naza na Kin awa. Ah bon? Nayebi ntango namoni yo na réseau maman Judith Tela na Paris parce que bozwa batterie hein? Moi je crois c'est comme ça outi Paris. Ah bon? Nga nayaki mpo na baaffaire, nayaki mpo nasala mwa baaffaire moko ya mike mike. Nayaki mpo nasala baaffaire ya mike mike mais nde namoni yo boye vraiment c'est kitoko ya mama. Omoni biso ba ba parisien tolinga mingi na Kinshasa soki toye lokola biso bato oyo toyebani na na monde ya musique, na monde ya cinéma, na monde partout. Parce que omoni ngai Patrick Momo oyo oyokaka Patrick Momo lelo okutani na personne à live. Ah, bidi nafso ezalaka ndoto banini mais nayokaka nayokaka mais namona nanu te. Kutu na ngai nde kutu nde nakangisa bato oyo tu baopublie nkombo na ngai medi bato oyo tu bazofotokopie nkombo na ngai oui parce que naotambola mosusu Patrick Momo en tout cas esala nga bien te quoi etake nga moko personne naza na kati ya Kin nazoka bato mosusu bazolobela nkombo na ngai en tout cas esala nga bien te. Mais sinon Patrick Momo wana vraiment ayebani bato nyonso bayebi ke aza boss, boss de boss mais na ye okutani na ye yo ozomona ozomona nayebi te so nabenga yango nini peut-être eza grâce. Eza kaka nde yo nde babotaki yo jour ya grâce. Eh, mama na nga Rachou bebe na ngai Ntango nazala pembeni na yo oki poso ozonga poto esila ya ngai normalement po batendresse opesaka ngai oyebasa poto bana eloko. Rachou. Chaque fois qu'on a deux on a téléphone, on a pas Rachou, on a pas Rachou, Kopi nanga dededa dededa elenga ye. Makasi hein. Malgré Kamanda atikali na bajour ye mpena na Kisasa. Franchement. Oza capable ya kotele kaka bambongo oyo oza yango kayebani be Patrik Momo yo mpe yebani. Omoni ntango balobaka l'homme il fallait à la place il fallait, c'est moi Patrick Momo le boss. Nayokaka yo nde prêtre okanga masolo. Ye mama ande na subi te tika boye tika bangisanga pa nzambe nanga na subi Wana eza kado na yo. Yaya osepela mpe mingi na mikisa nakuta boyo papa. Omoni biso tofandi trop na poto, towumeli trop na poto, comprendre veut-dire bato nyonso oyo oyokaka bato ya minene ya poto nazalaka na bango neti baboss Levis na Dallas, place oyo tozali. Yoka kombo wana papa. Oyo kaka siko Patrick Momo, le véritable bulldozer. Yende. Moto akangi planète Terre na minute oyo c'est moi. Mélange bébé. Mélange. Biso ba jus misatu. Mama na ngai. Na Kinshasa namoni Kinshasa change hein. Par rapport à liboso, namoni Kabela, makambo change. Tina poto biso boye te. Donc na soki toyei Kinshasa toyei kosala boye. Chez nous là-bas, il y a trop trop de comprendre. Là-bas, c'est comme ça. Ya mokolo ya mokolo na kati ya Dallas toyebi nako akwafa bayenso ya kolonso na bapeti ye nde yaya aya Santé, yaya nakufana na bolingo ma chérie. Pardon, mobali nanga, pardon, olinga akangi, pardon, ezela amekoma mama e nasuki ye. Kosa moninga motema pasi, longa nda Martin Likombe osalanga yango wana. Nazonga place ndenge nayebisi yo, ndenge kaka tokosala. Nayebi ya na comprendre déjà. Bye. Makomi lobi. C'est qui? Ah, Sabrina. Ah! Sabrina Nkenda. Eh, oya Paris. Oh. Sabrina, toza na eh, toza na Lorraine Momo awa ti. Ah. Eh, aza bien na bana. Eh, Sabrina, obengaka te. Eh, kasi Bienvenu Ndindi ayaki kuna na Londres, bokutanaki? Bienvenu Ndindi. Ayaki na Londres. Eh. Bapesa yo nini na poto yango? Bokutanaki na Frida Zola. Non, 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 non. Eh. Ok. Merci. Nakopesa Loriane mbote. Eh. Eh, Loriane, eh, nakopesa mbote. Eh, non, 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 boyi te. Bongo nanga na tukuyokana te. En plus mpe oza kosolola mpe bien à l'aise na telefone oyo ya ngai. Crédit nyonso osilisi yango. Crédit natiaki eza yayo. Nalobi eh. Londres moto ebengi nga to nga nabengi na crédit na. Sikoyo Londres ebenga yo na telefone na ngai ye wana, nani abengi wana? Olubenga ngai ye moko na yamba. Toujours kosala na bino kaka badeba, kaka badeba. Makambo kutu eleka ndako boyebi te, kaka mama oza badeba. Makambo ezoleka ndako. Eleka ndako boyo oza mama, ntango oza bana basi oyebaka mwana avivre ndeni, avivre ndeni. Kaka kosala badeba, koswanisa papa. Yo okomi kokondane ngai ntango oza mama oyeba ngo nazotende nazotende ntango okondane nani? Oui, non, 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 te. Yoka, sikoyo makambo zawa yo mama oza kobombela ngai. Makambo nini? Ye moto aye na Papa, makambo tika na abimisa badeba yango. kosanga na Makambo mama nini? nanga ata wumi a te mama koko oza ble fungula miso mwana aa na zemi. Mwana nini aza? Ofanda mwana ndako aza na zemi oyeba te mwana Oh. na zemi otuna nga to akombe so na bi mwana seke nga te seke yaya aa na zemi. Mama na ngai, sikoyo yango ozopesa nga faute. Bona pesa. Awa yo ozobima oyebisi nga bongo nde beta koyebisa Mama, ngai. ileni Papa. Yana eza kuna. Papa bele ayoka vanja. Kota, kota na kati kuna, banda kubenga ye mbanga wa. Kanda bele na kaka yoka ponga na nomo. Berta! Kwa butuba. Berta! Eh, kaji. Nayoki madili ekuti nga na nzoto. Titi nakoki kosala AVC. Nakosala AVC. Papa. Berta. Oyo nga nayoki awa eza ya solo ya lokuta. Nini yango? Berta. Kolobela nga te soki eza ya lokuta, nayebi te. Nini oyo? Oza na nsima? Bazotuna otya. Tuni yo olobi na nga ozo répondre nga ah. Tala kutu leki. kozwa zemi me yo te. Bete na age oyo ya yo, na age oyo ya yo, yo ozwi zemi. Sikoyo lileni ya koloba nini? So na ye na ye yo sololaki na ndeko te. Alobaka vérité, nakomona bwana zemi. Tala Berta, tala kumema ngai midi ya 14 te kolinga te nasilika awa parce que nasiliki nokumatela yo likulu ya nzoto na babu yo bambota kotukananga te komona ngai lokola masa na yo te. Oyo eza distraction, bozodistraire biso. Bert, na malembe mama, nalingi nasambwa te na balabala oyo, nalingi nasambwa te. Bert, loba yo moko, loba yo moko, tikoninga te, kolinga te na esimba yo na nzoto. Loba yo moko, loba, loba te. Hélène, yela kende kozwela nga fimbo oyo oyo na banda kobeta bino wana. Yelaka fimbo, nalobi yelanga fimbo wana oyo na banda kobeta bino na basenge. Zwelaka ye fimbo wana. Papa abebe te, aloba bazwi futa, aloba ya monoko eza bebe Tati ndenge oyo okoli boye, ngai nakobeta yo te. Papa, tuna na ye na malemi mpo osala mosala kuna mpo ezali deja. Naza koloba na ye, nakutata yo. Eza ya nani? Eza ya nani? Eza ya nani? Loba. Naza nakusanzela yo. Bazotuna kuna koloba te mama, mama nini? Mama nini moto atindaki yo? Loba mama, loba. Akomisino wa bizengi. Nakakusela yo, nakakusela yo. Aza boss. Bongo aza boss, ya kobala te. Ozwi boss, ale boss mbala moko asente yo. Yo ozwi boss te, asente yo te. Bakozwi milingani abali yo. Balingi apres te libala. Naza nani? Loba. Sala na okenga telefone telema, loba. Mama na ngai, mama, likambo eza eza ke mwasi na mali bayokani ke azwa zemi apres aya kobala eloko aza boss. Bosi ko tolobani boss aseta. Seke yo mpo oyebi boss yango? Nakoyebi na sansi. Bongo oyebi zemi ndenge nini? Oh, yo oza mama, omona te kaka namonaki te, yo omonaki te. Nga sikoyo namoni yango wana ebimi te kaka na te. Yo komi kobeta na ye. Babeta na motu asa mama mama ndeti ye asa mama bizengi na kobeta na ye na sansi. Kasi ye yaya yo leki te. Kasi leki aleki yaya na mayele. Nga nakosala mama asali. Lobaka mbangu, lobaka mbangu, loba, loba, lobimisa. Aza nebeka boss. Boss. Avanda kuna na nini, komona Patrik Momo. Azalaka wapi? Aza boss, mais Patrik Momo akoki kolinga yo te. Ona ndeni oh moto ana mwasi nde na ndako Pauline Momo akendaka yo atya ozemi motema mbo ozopanchape. Mama atika kota na kota ye te, aloba vérité, mobali atie te mpeza na Naza étonné. Ana mwasi te kitoko, Pauline Momo akoki kosete ata mokolo. Ça va, ozwi boss. Bosa bato te. Azoya. Merci. Ntango ye aza kozela biso kwa ye awawa, biso sikoyo toza kozwa yo kaka lelo, tozokende na yo na likambo kutu ya kowumela te. Telema mama, ndako za boye na kati ya ndako na yo ekolandela yo. Parti oyo. Si tu es dans la souffrance, chante ces cantiques. Si tu as des questions qui n'ont pas de réponse, chante ces cantiques. L'Éternel descend aujourd'hui. Il est Dieu. Olakisa so bato wana bena congé te, congé te. Lenene mwana kuna yo bele. L'Éternel descend aujourd'hui. Nalingi Yesu bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo abenga ngai, alaba nai ya kotikanga te. Patrick Momo yeyo. Bima nanu papa. Patrick Momo. Patrick Momo. Bongo Patrick Momo te vie na biso mani. Ye Bertha Momo kasi ye kombo na ye apesi mwana na nga Patrick Momo. Patrick Momo wana azali boss. Azali boss. Azalaka peur te. Akosaka na Patrick Momo te. To ye azotambola koma Patrick Momo. Ye azotambola koma Patrick Momo papa. Hein? Obebisi mwana na nga nakoma Patrick Momo. Olingi kointimide bato na Patrick Momo. Ngai Patrick Momo. Ngai nayebi eloko mwa nyonso kamwisa ngai. Patrick Momo azalaka wapi? Tala mère eza ye te. Okosi mwana na ngai. Okosi mwana na ngai. Ya wa ngai aza Patrick Momo te. Tolava bakara, tolava bakara mo bakara nde. Nasaki na mosala te. Nasaki na mosala te. Obemisaki nga mwana na ngai. Mama nasaki nga Patrick Momo te. Nasaki nga Patrick Momo te mama. Lelo tala ozokosa okoluka solution lelo. Papa pardon, mama on a otanga. Kamata mwasi na yo. Tika tika tokei. Biso tokei. Ameka na biso. Paul terrain Terrain baby. Obuleli ndenge nini? Nako nazobanga banga. Terrain mobulu. Pesi nabenga jour otinda ata 3000 fois de pole mpe telefone ekangami pesi olingi telefone te. Vie, ozwa wapi? Ozwa wapi? Kope baby. Kope baby. Kope baby moya kobulona eza te nazobanga oyebi famille nyonso baye so mobulu. Oyebi moto oyo otanga ekombo na ye eske oyebi ye? Pesi na nga nayebi ye kutu te. Pedi image eyeli nga kaka. Tema mpe naokaka kaka mpengo Patrick Momo, Patrick Momo. Pesi na ngai kaka naolinga momi yobika pesi na bamomi atinde bakoma mikolo vedi fo dio mpo ndima dio vedi fo aka mwa boss moko boye. Pesi na nga kombo ya Patrick Momo eyelanga na mutu mbala moko nataka peti. Eta fo ve na nga eloko nga nazobana nazobana kutu famille na te. Mais famille ya Patrick Momo so bayoki masolo oyo ve na ngai yoka se eloko ninga nakendeli cop te nazobanga kutu ata kofungola tion mpo eza na bamembre mosusu ya famille ya Patrick Momo bayebi ngai bayebi ngai songo banini famille ya Patrick Momo baolukisa nga mpe eza na kimia Patrick Momo ozoyoka wana kokasa te ndenge omona ata mosusu tokopera na yo tosalaki basango tena azokontinue kopo oyo donc makambo nyonso ebebi aza vie moko boye azalaki pire master ya vie nanga bienvenu ndindi na Bruxelles aza grand boss ya mokie te na ndenge mokie te na poto aza le seul congolais oyo asala chaîne moko babenga bomoko ya mboka soki oyoka sango bomoko ya mboka na États-Unis na bacanada na Europe na Asie aza le seul congolais asala chaîne eza na impact même na YouTube soki okoti obetika bomoko ya mboka okomona yango baémission ya danger bathéâtre ya danger aza mpe na groupe ndenge eza na kini na groupe théâtral bomoko ya mboka donc eza deux fois te ngai nabenga vie wana nani colonne principale likonzi aza grand boss donc ndenge aza soki basango boye na ye sauve donc blague surtout soki ngai akopia parce que omoni ngai nde naza botango bapeti nde bamona ngai nasala kopo batindelaka baimage nzambe tala benga ve na yo Patrick Momo yebisa ye. Na se trompaki, ezalaki kaka nde mopepe. Yebisa, tala, yebisa vie loko osolola na ye, yebisa vie alimbisa ngai, nakoloba su komba Patrik Momo te, nakoloba susu te, pardon. Ntango atala image na ngai na iPad, na alave bacarve, abamba iPad na mire, epanzana, iflongo batiango na poubelle. A moto ya moke te, moto alar ndenge aza kochange vie na ngai, noni aza ya solo. Yango mona ngai nakoma ye moso, tosala cope, nazobatama batama mpo bafamille nyonso bamoni ngai, eza mawa trop. Aza grand boss momi na ye mama Pauline Momo, donc ye moko grand frère ya Pati Momo, mobali ya mama Lor Momo. Donc aza na Patrick Momo, venanga le boss, venanga le boss, limbisa ngai. Ntango mokili eboyaka te, ntango lola etatolaka ye, ntango mokili efingaka te, ntango lola etombolaka. Eh, nalingi Yesu bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo abenga ngai, alapa nai ya kotikanga te. Eh, nalingi Yesu bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo aponda ngai, nasalela uta bomwana na ngai. My Lord. J'ai envie de pousser de cris de joie, my God. Josue bandeko atelemisaki moi ati ntango bitumba na ngai ekosila, wana nde moi na ngai, wana nde moi na ngai. Balongolaki nga na liste ntango lipamboli eyaki, balukaki bazwaki ntina nga, lole reklame kaka ngai, offrande na nga na basacrifice akoposa nango te. Nazalaki kaka na elikya, nayebaki ekosimba, nabimi molongi, elekeli mokili, bakomi kotuna nasali ndenge nini, moto lokola ngai nauta na nga na pasi, Nzambe alola akaniseli ngai ye, nabimi molongi, elekeli mokili, bakomi kotuna o naza ya libota nini, moto lokola ngai, fami na ngai ya pauvre, Nzambe alola akaniseli ngai ngai eh. Ya Nzambe, ya Nzambe, naza ya Nzambe. Victorieux, victorieux, je suis victorieux. Malekaki nga na makasi, balekaki ngai na kitoko te, balekaki nga na barelation, balekaki ngai na mbongo te. Mokolo lola efungwamaki, ngolu ekitelaki epa na ngai. Ayaya, nazalaki kaka Angèle, espace Angélou central, donc toza awa na espace na village Pablo Pachimulu Cisco Sister, donc epai ya Choisi Hormine, bon bana manjaki, biso toza awa staff kaka na Matadi quoi. Soki boleki Matadi, bokoleka na espace na village ya Pablo Pachimulu, bokuta biso toza awa. Biso tosepeli na esika oyo, surtout ke bacréature ya boye na kati ya bamatadi, baide oyo eza mwa rare, mais tosali deja eloko ya boye, esala bien. Soki bobeti mwa tour, boya bokuta biso, toza na biso bien. Eloko moko ekoleka eza te. Pachimuna aobomba biso na kati ya Matadi. Soki obeta mwa tour na kati ya Matadi, olingi oleka bomata mwa sala, okose retrouve biloko mwa bien quoi. Alors na kati ya Bakongo, babiloko ya Bakongo ekomi tete elenge, toza na biloko ya minene. Toza na espace Pachimule ba mama Angélique, donc motu ya ntaba ntongo oya awa, donc oya motu ya ntaba ah, donc final, donc mamosuki awa motu ya ntaba banini boki, donc akosakana te. Espace Pachimule. Sangelou elengi trop mbote ya trop bana poto sepeli trop sepeli ya trop toza na kati ya matadi na congo central donc mwa tour na, na congo central ere boyaka kozwa biloko na bino esala biso kitoko village cco star chez pablo patimoul likolo. Ela, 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 ela. Mini yena mwana benu congolais. Boa tarde a todos. Hana le monga ba information di mosi dia bien. Peço a todos meus irmãos angolanos. Avec Digital Momo. Bomoko ya mboka. Formação. Donc ne bougez pas quoi. WW. Bomoko ya mboka. Moko ideal nadia tunga hat. Para que possam acompanhar esta informação de Bomoko ya mboka. Ela, ela, ela. Ô Amérique. Ela, ela, ela. Ô Afrique. Ela, ela, ela. Ô Asie. Ela, ela, ela. Ô Océanie. Avec Digital Momo. Papopi, moto kibala alobi botalaka bomoko ya mboka merci.